Mwasi oyo bozomona akufeli bana 5 na mbala moko, 5 bana na mbala moko. Boyoka lisolo. Mwasi oyo azali mama solo, donc mama solo eza abokolaka bana na ye ye moko, avanda na bana ne ye moko, abokolaka bana ne ye moko. Ntongo moko kaka nde elamukaka, bana balamuki, bana bake classe, ye camarade na ye aye kotala ye na ndako. Bapase journée na camarade na ye, bana bauti classe, baye bapase ndambo reste ya journée, bakomi na soirée, balie, basali normal kaka nde ezalaka. Na pokwa, camarade na ye alingi azonga. Camarade avandaka mwa mosika na bango. Camarade na bi bon, ngai nazongi na ngai. Mwasi oyo apropose abi non, comme arrêt ya bus eza mosika na ndako, le totambola boye, eza nakende kotika yo na arrêt ya bus, comme ça ozwa bus okende epai na yo. Camarade na bi non, tikala bi non, pas de problème. Mwasi azwi na bana, azwi ye moko, akotisi camarade na ye. Avant kende, bana na ye babrose minu, bake balali, mama abimi, akoti na camarade na mutuka, ake kotika camarade na ye na arrêt mpo azwa bus akende. Bandeko, atiki camarade na ye, kozonga, azozonga na ndako, moto aye kokuta ndako ne moto. Mwana moko te abiki, mwana moko te abiki, bana nyonso ya wufu. Ndeko na nga, yo moto ofingaka bana bato, yo moto osekaka bato, yo moto okanisa koza gangi, yo okanisa kokoma elongi ya moto ozosi, tala ye elongi, tala ye kuna, tala bana na elongi mabe. Hey! Yaya, eza aki te. Oyebi aki eza nini? Aki na lingala, soki nayi koexpliquer na français facile, eza garantie te, eza ya yo te. Kokasa te nde oza na bana na yo, bana na baza ya yo, eza aki te. Bango botolo mpe bango, Nzambe akopermettre mpe moto abotoli yo bango. Kokanisa te nde otambola na motuka wana eza aki, eza aki te. Eloko moko te eza aki, eza garantie te. Yo oza wana, tala ye elongi, abotaka te, kisita ozo kosilisa moto abotaka te. Yo godo, oyebi te ke okoperdre mpe bana na yo? Oyebi ke yo okoki mpe koperdre bana na yo, mpe bana na yo otikali mpe eloko te, otikali mpe maboko pamba. Keba, vie epesa biso mayele. Bamasolo oyo tozoya yango na baréseaux sociaux, tokozwa na bamboka mosusu, tozosala barecherche, eza mpo efungola biso mayele. Peut-être oyebaki te, sikoyo oyeba ke eloko moko toza nango na maboko eza aki, eloko te. Mwana na yo aza aki te, ndako na yo eza aki te, mobali na yo aza aki te, elongi kitoko na yo oza nango wana eza aki te. Mpo lobi okoki kozika, lobi okoki, donc faut faire attention. Mwasi oyo andimaki te, andimaki kutu te, atiki bana na ye nyonso mobimba. Donc.